Ya papa lumière, ngai na ye mpo na contribution na ngai mpo na kopesa réponse engebene na motuna osili kotuna: mpo na nini mibali bawanganaka basi? Papa lumière, oyo pa styliste Kambulu, Lumière Kambulu, mpo na ngai contribution eza boye. Omoni, réponse wana eza mwa moke difficile. Mpo na nini? Eza na mibali mosusu bawanganaka basi, mosusu ezalaka mpona incapacité, amoni kaka kokoka te, aza na aza préparé te, awangani mwasi na kati na zemi. Mibali mosusu eza mpo maturité eza te, aza na mwana moke, aza na capacité ya kofanda na mwasi na ndako te, awangani zemi. Mibali mosusu bawanganaka, faute ezalaka ya bango te, faute ezalaka mpe ya basi vis-à-vis ya comportement ya basi, bi etamboli ya basi. Mobali ayebi ke mwasi wana atambolaka bien te, ye mosusu aza kaka na ye moko te, ta mosusu akanga ye déjà na badéfauts mosusu, azoye na mibali mosusu. Olia tika, akotika ta, alika kaka akoka kovivraka na mwasi wana. Nde place esalaka ke ntango zemi ye akomi na confiance ya zemi wana, aza na confiance ya zemi wana te, amona kaka eno zemi wana bakosele mpo bahistoire ebetama trop na kati na vie. Omona, omoni, moto ayebaka secret ya mwana ezalaka kaka mwasi. Mwasi moto ayebi ke mwana oyo un tel, mwana oyo un tel, secret moto ayeba yango kaka mwasi. Yango omoni ke mibali mosusu na kati na bango do yango. Wemba alobaka adage, mwana asepelaka nango. Wemba alobi eloko moko ke tata mapasa bakata ngambo ebale mpona kosenga omona mboka te. Yo oza na poso kata ebale, me na kati ebale olobi te, ta mosu okutana na bangando, na kati ebale ta mosu okutana na bangubu, ta mosu binage te, osuka yo osenga mpo omoni mboka. Do bazwaka mwasi na sentiment te. Donc mpo komoni aza destin, aza mwasi, yo ozwi sentiment ya kozwa mwasi wana, lobi nango ta mosu elukilo badifficulté, mwasi wana aza na comportement malamu te, aza na etamboli ya bien te. Yo lokola oza kaka mwasi, osala nini? Ondimi ye kaka. Nde yango epesaka ke mibali mosusu basala nini? Lokola aza na confiance azemi wana te, mpe ntango akozala na confiance azemi wana, tolobi asala nini? Awanga nango kaka mpo aza sûr na mwasi wana te. Or moto eleki malamu ozwa mwasi oza sûr na ye ntango oyebiki aza na zemi, oyebiki ezemi na yo. Ozomona, donc yango réponse eza mwa moke très difficile. Donc ezodépendre. Donc basi baza na faute, mibali mosusu mpe baza na faute, mpo soki mwasi azotambola bien, eza mpasi mpo mbala wanga na ye. Eza mibali mosusu aza na incapacité olasolola, expliquer, après amoni ke défense ya malamu ya kowangana oyo eza solution te. Eloko wana, eloko wana lobi nango ezokomema problème na baparent basi lokola mibali bakozwa problème. Mpo na nini? Mwana wana alukaki yo te, asalaki invitation te mpo kati na bino. Bino ntango bowangani eloko wana.